Chers amis téléspectateurs, et bonjour à tous. Si vous êtes en Angola, je vous dis bon dia. Si vous êtes en France, bonjour. Et si vous êtes à Londres, là où réside mon boss, Ramsès Sizola, le roi égyptien, good morning. Hein, de balobara en anglais. Si vous êtes au Congo Kinshasa, na pays ba boss abeda chou les patrons de Rotana, les patrons de Sokine, les plus beaux patrons de l'Afrique centrale, les Chorababa, Sorozanambora ba Kings Love na Kinshasa na pisio ba bonjour et si vous allez. Je n'ai celle na kata plateau nanga, je suis avec sénateur Adrisha obino so boyebi a rapporter parole ya wera. Yeso ki ba simbi wera, ba simbi ya va wera pe sa permission et déjà télémaka. A télémaka déjà ko défendre. Tout le monde a ouais, tout comme on a pasteur Denis Lee ça sur les canaux TV a finga wera finalement to ebité. Qu'est-ce qui s'est passé entre Bangomi Balé jusqu'à présent tozo ebate. Yango to yambi moko ya wera sono azaka na wenge musique maison mais comme porte-parole na ye ameka ko expliquer biso ameka ko expliquer ba fan ya RMS News TV to yeba soki ezani. Merci beaucoup. Avant de commencer, abonnez-vous massivement sur RMS News TV. Partagez et puis aimez comme d'habitude. Je profite à saluer mon boss Ben Will, les Gabonais, les seuls fantômes qui sourient. Balobi yondo pesara makambu sans oublier Paulo du Santos Guerrier. Bodrick Mandadi Mokondia Kassenda, Kings Lova, Papa na Marie, Zaba, bon séjour à Kinshasa. Bonjour sénateur. Ouais, bonjour petit nangai Barbine. Barbine mon ampopia mokolo boni ba santé. Ouais, santé bien bon. Qui toko vraiment na nenga formidable quoi. Et quoi la formidable était pour Simbate. Formidable Simbate combien de fois na kanga ozobi na lindende. Te woni za ndinga boîte se bati fona bina mena ndinga makambo fena biso na lala. Te le roi de la forêt très fort donc na minute mutakanga makambo touti lelo toza c'est le roi de la forêt donc yoko bosa na raté ko bunga raté pour to ebisa bango génération BCBG wenge musique à 4x4 kufa déjà donc toza na génération we ranson o lelo zomona ba héritier ozomona ba ferré ozomona ba déplique ozomona tout le monde ba de même ba bina filé génération we ranson même ba fali pour passer génération we ranson. Donc, yango wana vraiment. Ok, merci beaucoup. Gingo est le meilleur caméraman. Le but ozana sénateur Adrisha sur le plateau. Le billet à l'obaragnos, à Bombarelo côté sénateur. Qu'est-ce qui s'est passé entre Ranson et Denis Lee? Tout le monde a mis à table. Denis les cadeaux finga Randet ma casse. Mais toujours il y a des problèmes entre bango. Bon, topé si épais succès mingi. Tolandi mingi, tolobeli mingi. Des tinga vraiment na baye. Sur le nom de mon Denis premièrement on a ko s'excuser non on a ba na ba meloman nyonso et puis ba fano batala ngai talaka boss edit en fumu bazaka bona les boss abut en fumu à partir ya lubangu boss edit en fumu benga Badrisha talaka no sala ma musala no na mayele mais kande le karaté donc ce qui mingi na lobana ko tama kambu ya escroc wana ya denilesi donc respecter aza pasteur pa na ngana leki na ki pasteur aza pasteur taza musumuki iloko na kolobaka na osenga na liboso bolimbisi po kande lekaki na finga ke tina mama donc mama za na makambo te donc bolimbisa liboso na sengi na public yango wana po les boss Koko Maleka prêtre ayebisa nga Adrisha esalaki mwa pasi batebele balobaki ba boss edit en fomo donc ba boss Vincent Kitata na kati ya kamfufu babita Adrisha so tomboka ta kande leki ko finga mama te donc yango na yeki pona s'excuser. Donc mutulokola awa nozoroba musumi kiwana ya denilesi yoko tanga komona ndeti na makambo biso tozana ngote donc tozwa kita ko lobele monsieur silaki denilesi a pasteur na bino bolinga ka balo yengi na mokili denilesi aza musumuki ndeti denilesi ngana ndeto sfandi boso dato azana bobosa ne monsieur baka o solliciter yo de ce que monsieur sili obligé il faut donc akumba yo ndeti ona ba pembe no boyeko ratete non jusque là ozo expliquer biso te nimba weli bango ba na wera ba wela ndeti nini. Oui, raza mission profane yaza escroc ya ba pasteur ba ko là nini pour ça no eza ba wela ndeti nini mais bisaka bino loko moko bo faut comprendre rango na biki na minute banganga ba koma ko sabato de so lingo simba kiso ye ba no sala succès to bunga ki na média il faut zonga donc lokaso nganga te ponga ngole mbongo ko sa do lobaka mabe ya kombo wera na minute oye ba na mbala moko. Mais sénateur, non, on dirait c'est comme ça na kobanga ya kobimisa mamba Denis parce que Denis ayiba secret na bino parce que suna lobby na Denis a kobalu la subira a loba mamba wera ndetse betre osambwa la fois passée na yambara to ba mamba bogis olobango 100 francs sans chaud lobaka mais non mona ya Denis c'est on dirait ozobanga Denis non comprendre azana no na sona no bo excuse ngazana mo kinza liboso na nga Denis wana zotanga kombo azel logo te liboso na nga na banga ina obanga etanke ya zanani azana naza musumu kilokola ngai ninga azana ponga pe na musumu kinenge denile sa musumu ki aza païen
aza les seuls frères les seuls païens oyo ya pasteur alukaka basere na bainternet alongoli bilamba abimisi mpe na bora averse mpe na baolakisa bato so nga na fanda oyo balangaki nabanga Denis Lesi nakobanga mosumu kiloko ya Denis Lesi ngai mpo aza nani ese nga nakobanga ye akosala nini mpa na nga ndenge azana to akosenga mpe na nzambe abi nzambe na omodire adriche ato naosa ye akokosala nga eloko abongo non jusqu'à poser le vélo, il faut expliquer badoute. Nakoexpliquer les téléspectateurs ba wela ki boza ki boya mo ni Denis Lesi à réagir na forme boye na boye. Nalobi zwa ta ya kotala bi émission na ye. Wera ko wela nini tinini. Wera leki Denis Lesi na makambo nyonso ya vie donc Denis Lesi baza distance ndeti banda awa wati na Gabon. So wela nini. Ye boka leki akomi porte-parole ya ba wario afali azokendaka kokumisa kazolo baba o esengi ka loba. Oh, Denis Lesi pas comme wario. Oh, quand ça pasteur aza ya za nani pasteur ba wario. Aza pasteur ba wario. Ye moko loba ngana pasteur ba wario ya fali donc akomi porte-parole akomi ko lobela fali akomi ko lobela ba wario na ye. Azo sala makamne esengi loba. Mais tanga lingaka meka ko toucher na komba le roi de la forêt biso banzo itotelemi. Donc meka te po akonzeleza la te po ngana. Ah, ratinga so ado chale ka fi. Nga we ratinda ngati na yebisa ko ka eloko moko na bake. Papa na oso bazo menancer to papa no ba fingi yo. Po yo sala osala action et senga te papa foye biso que moi na mo te ka ba finga ngozo tala kabo do fo yo mo to mo de cheka mutamanke papa na directement fo silika donc ngana zakate fo were sanga drisha boite nga soko meki ka na ba ko to atoza nani donc le sel mutoka ako meka na wera na tiki na bika ezanzambe po inda kela biso nyos mais o nani na mokili so meki na za sima mkongo nao tata na mama nao ti wana banzambe to ngoni nzambe ah ouais to ngoni nzambe fo na baza nzambe. Tu na mokili nde tozana mokili. Ok, merci beaucoup. Sans plus tarder, toi na poso oyeba wera azo préparer nini pona bafana pona bana RDC pona mokili mobimba tozela nini o wera préparer les biso nde to vandia. Na minute oyo bana RDC bazozela na le roi de la forêt tozobeta 5e fois de Paris donc ça le 12 juin 2021 oyo donc préparation tozana ka mikolo ça 5e fois de Paris. Donc c'est pour ça que fan na ya ndinga ya Europe donc bayoka le soumisiki ba spectacle bazanga ki kala bayoka ngo vraiment donc ça le 12 juin 2021 oyo pena na 4 Zénith de Paris. Bon ba concert. Ba concert to beta déjà net ça ba orchestre ça bientôt fait que Guinée et ko beta Guinée donc to za na moins retard pour que to ça qui ba test toi corona et singa qui fait pas ça ba nini résultat non ba pesa résultat donc fait ko to qui est déjà. Donc, si le logo n'a pas de tout ce problème, c'est pas en Guinée. À part Wana, je crois en février, tout le message générique, pour accompagner une formidable, quoi, un clip formidable des autres manions sont comme bloc, il y a des vidéos, donc tout le message générique en étant bon, on sait la mort. Mais en chaque côté, là, on bosse à si mawera, quel que soit problème au télé, ma ko défendre wera. Mais au moins, on a été que, bah, non, c'est pas wera, parce qu'il a toujours wera ma bé. Ferry afinga wera héritier afinga wera ndenga sa bongo kaka yemta so na ba problème non mona te ke non kofi aleki na TV bana ye bazo finga mais na mona ka wera bogisa ocho le ka soir alobili sura mabe on monezo kiti ba succès to ndengeni elo mona oyebisa yo bango mo balu bango na minoko na bango ba finga wera de pour baso succès ko so finga wera to so succès te o mona te so ayoka ni neka azongi ni so asengi pardon lelo oto yoka wa mianji mi de monine ebini sabato. Ah, daddy, wera oyo kate yo ozoke lo wana te mais yana nze omwa kumisi jiba bionde mukonza ba wengi te makambo ko bengo mukonza ba wengi za problème to wana ba bengi na bango yo pono oyo bisolo ko moko na ngola to zalaka te omwa mutaza yake mfiru azaki nani mutateka na pharmacie na Congo mais so aya ba benga ki docteur yana ondengo ko bengo mukonza ba wengi mwana mukonza ba wengi te ngo boya jibe nga na loba noka oyo na loba no sikoyo bakobengo mukonza babonga mukonza wenge te po ya tikala ko za jamais mukonza ba wenge kote ba wera bazali aza mukonza ba wenge kote tongo wenge kabwana donc ya mwana yebisu mais par rapport wera na ndinga ba vitesse via lali azo kana te même ba musique forme de beti pendant combien de temps siko na yebisa bino boka musanga bino bobaka wera alali mais wera zo bimisa ba disque batazobina wera zo bimisa ba disque batazobina mais ba mikolo misuso bazawa na obino botanga ba kombote olemso lo wera zo défendre qui génération na bango botanga bango tena na mona to leki ozo bisanga ke jiba sila mais jiba ok de ba 20 quelque à sala abimsana album te mais jamais tika ko makamba jiba sila te mais jiba a flash mo ba single mo yo c'est la malembe ko ba makamba wana te to ya o mona kofi bo sali tamula ya bimisa yelo kote ne wera za pona ko défendre nyoso zo senti so leki oyo ka wera mais bozaka wera sila sko bolubela wera moi sila ba ko mo pesa bino ba mbongo et pas ba to po bolobaka bongo to poni na ye ba te zaka nino juste
te yo oya trop fanatique ya wera oleka to bandolo bamabe na normalité des choses de mamba musique ekendele wera tala bana babina file bana lokola natiaka ba Patrick Beckham ba oyoka na koleka wera so asalaka forte moyeba babina file te po bina file abotama na mokonga fabrika so awuta na mokonga wera de bato ozotanga bakombo wana nyonso donc oyaka otanga kombo awera mais tonzimaki papa kiti na ye mpo bana babima papa kokita te papa kitaka te eloko mona yebisaka bino mwana bokolaka tata te asungaka tata na ta moke ozoka eloko na biso yo otikola bokola tata na bino te soki osunga tata bino osunge na ta moke mo bokola ye te de bolobaka te ke papa boye na boye papa boye na boye mpo soki wera azalaki fort te lemisu lo babina file bazalaka bakwado babima bakwado lemisu mo bafabrika silo mo lemisu abima mutu mo banda lemisu kosala bapiscine mais l'effort à wera sala lelo ba sala ba sacrifice na na mokili lelo mona ba fabrikas ba yebo ba bina filé boyi ba vibrateur grâce à le roi de la forêt wana pour wera mtabimisi bano bazo botana ba kokolo boyi bina ba lelo bo sa ba promotion o tete ozela nani bébé boucho zo c'est wera wana no yebiso lelo ko buka na kate. OK Adrien, il y a des téléspectateurs oyo ba comprendre les sola bogi si et si la boy to comprendre te nini c'est pas ça na kati wana wera senga pardon ma pata leka senga pardon to ndenge nini po bogisi mama afanda kia po aleka vraiment na ba décision ya mambo ebele ko beta coup de marsola mutu wana te wana ko tazelo au moins kufa donc ça laisser les morts enterrer leurs morts donc net place to fandi otanga na makamba ba bogisi jeune moi libandi ya sida donc aleka diarrhée na poto lokwa ni na koma liboma kiol ofandi bo to beta na soma sola to besa la na besa mino banzembo donc mutuku to tangela nga kolo do abela no liboma no avakinde poto do yene ngaza ba symptôme liboma elandaka ti lelo azana sida aleka ba diarrhée donc azana lokwa mutu moko boya milaka drogue donc nako ba nini na ete donc otanga komona ete et suite ka poto comprendre que suite ya nini ezalaki film o novelle o toni no isango luka suite so za posa suite luka mu yoma mako a déclarer ba droit na ye chamba ba nzembo na ye obetela nga masolo wana te donc nenga azana za kutu mutayiba ntaka no otanga komona na difficulté donc no za boso moni ko lote na butu ko betela nga komona ete. Pardon, mais autant comme on a été là. Ok, merci Sko. Tout le monde a Marie-Paul. Oui, rassoi Zara Malam. Na Marie-Paul soit zoli ka Marie-Paul a zo finger les sous. Problème les sous ni na kati. Pour yora oui rasa bien, oui rasa bien. Si quand on boit les boss Koko Maleka, babi prêtre na kati mboka Angola ba Angola ba pesi opena ba merci na ozo sala kati na bango. Babi Fernanda le prince. Il y a bien l'homme suspect. Motaoti ko lia 4 millions de kwanza n'espace à 1 heure de temps. Babi batulwa bino ba mona nanante, batulwa bino ba zalate donc Fernanda le prince donc t'allais 1 million de kwanza n'espace à 1 heure de temps. Ba mboto no place écouter no boss 25 et 4 na bina kati ya kanfufu na minute mto somba diamant le rola ya zate. Donc vena nga papier ko sala ba mboto place bozali donc qui tozo continuer. Marie-Paul tala no motaoti poto mais tala forme na ninga zo le kana TV. Azo reflecter kindoki. Donc otala yeka pambo zo monde mutu mauto kwea donc ndiye mutu mauto kwea na nini babenga bamba ndoki so auto pumbo ya ninga kwea ka masube so babenga ngwe sans Cecilia kwea na nzela ba Marie-Paul azala ndoki depuis kala Marie-Paul depuis kala linga wera te Marie-Paul depuis kala zo même bana o ya boti Alexis bona te fait pas le baka ke non ayebi tonto wera te donc mutu lokwa Marie-Paul ko tchekena makambo te yaza mutu aye azoluka ndenge nini ba okele mawa na président na biso papa na biso Fachi Beton apesi ndako apesi J po tambolelaka azala wana profiter biloko ba pesi ye eza siko komo luka komba we rapport son orchestre ne yenga azana ta sa musique et simba le souste et simba le souste po age na esi ekei aza sona souffle bien te akoma na problème ba poumon vous comprenez na poto de gens azana zo baptême comme un frère en Christ tanga okika ka no président na biso de ki na pouvoir ebiki kozonda ko ndo mona zongeli musique esa comme un frère to fandi bozo tanga koma Marie pour place to biso to fandi mutuye moko batuna pene quel fruit préféré azo ba ke les bénir mutabenga mikate fouet c'est quand on fait des botons de la Marie-Paul mais pourquoi ça l'a toujours wera na ba Marie-Paul na ba pasti na ba pasteur ba comme kota mama ça veut dire que wera za mabe yango na yebisa ki bino nganga na kongo azala ba société le chose na poso ça succès so l'équipe ba nganga ba kosa yo donc lukano ka le roi de la forêt tanga kombo na yeka na TV na ninga mabe o mona ka motlima ba cho kamba la moko esili na yo zo comprendre que ba luka succès na komba wera donc yango na kaka. Mais makambo na moni Sankara ska télé ta répondre. Sankara da so talia zo baby samabe. Otala ke lobité. Parce que pourquoi président Abina Sala mabe bino boli ka bo défendre ay kaka. Oui, raza le seul président oyo okuti donc bola molege belé na ba président belé. Mingi mona bazana konga baza ba hypocrite.
Tu sais que wera za mabe, yora mutu mozo na problème na ba, Bon, tu sais que yora merci mabe. ton dimiango wera za mabe. Moni wera za mabe mokili mobimba wera. Biso ton dimiango. Ah bah si c'est succès. Eza problème te, mais succès wera po sila. Bato bako sila na Congo bokufa na bana boboti me wera kana succès. Yo akufa lo kwa lwambo makiadi, akufa na succès makasi. Ok, sénateur. Tomoni Ibrator azana Luanda, a beti ba concert na ye. Bino tant que batawera, tomoni soutien na bino te pas pe koko na bino. Ocho le bango bien que comment na bina filé ce boto bomboye baka fabriga wera te mais bina filé pas linga bota mate, comment na butu c'est wera, comment na Ibrator aussi c'est wera. Mais tomoni ba soutien na bino te donc groupe momba wera o ezakana ka salon tomoni ba soutien na bino te pona Ibrator. Soutien za la c'est là. Soutien za o bolataka. Te soutenir ezaki na ba concert bon mona kina batawera baye batawera solo kanti bato nyonso bayaki epa Ibrator po mutaye biso kaza mutawera fale ka baga mutawera tango da to sala ba concert ane beta magana bato bayaka wana na kati ya concert baza bato ya bikolo na bikolo oyeba te batawera pe bazalaki bato orchestre mususu bazalaki donc ezaka te photo ya to mila sake biso batawera non mais quand même bon ndima musala ko na bina osala to boya poani biso boya mutu te biso tambolaka na ba principe soki oyebiga ke non musique eza bakolo après biso donc to boya poani c'est normal. Ok, merci beaucoup. Comme d'accord, vers la fin de cette émission, un sénateur a dit agenda na bino année 2021 aux années. Donc, il y a au téléménon na minute au tobi tozong sabilenga poto. Donc le 12 juin, na so bisayo makambo eza 5e phase de Paris na Salamate. Toza pe na invité na biso Tokumba, donc to misa déjà bina fila rozala Tokumba papa na biso nyoka longo, donc ba spectacle pe banini babaranine ba surprise ezebele donc bo ressentir to bien que ça peut bana ope à kalabazaki na biso bana biso bakenda pe quelque mitupe ba ozalawana donc bo sepe là ming pe atolo bila na Zénith pour ça spectacle monene vraiment comment orchestre bino ba musicien basili ba nyonso bazalaki otoyeba ka l'époque baza société ba musicien batika même ngani avandi ba musicien maison na ebina ba ngote na ndinga mabete bina file kutayeka lobby ya musicien longo apana te ba musicien bina file kinazo bana yo te fabrika sabimika lobby ya ba musicien balongwa beritier baika lobby ya wana musique basala orchestre na bango ba musicien balongwe bon biso so ba musicien balongwe to bimisi batebeleti wa biso eza université donc to bimisa ka bana to utana ba école to bimisi ba lauréat on mona ba héritier ba bima lelo ba déplique banani lelo so musicien longo eza problème te eza makamba lelo te eza makamba kala te eza na makamba kala. Donc, ba misala ba de kolongo balongo na bango kaka donc choix ezate to sa ko boni. Mais juste moi 5 comme ra musicien na bino ya wenge musique à maison 5 comme ba musicien. Ouais, c'est ko ngalwa na sali contre bazé belé na kotanga 5. Non, pona moi 5 neti ngana neti ngamba na bina musicien maison na te. Ndenga mabete na. Oya lelo. Ba o ba kota lelo na ba ko ba ba no so. Ba bi via za vie jaloux à zingra yo mo so kenda ba Nicolas ba kenda auto sala ni ana. Jour na ton na ko kuto ozobi na pardon bébé changa nanu aleze pole bindu on est zenze mané zenze mabana ni obiso sexy sili tozoyo kanati tango ande ko bina nzimbo na ande ko bina nzimbo na bino bango ndo sa assembla donc bino bolinga ka bongo na bike makamonde kindele la ka bongo na maison me ba misete siko na bike nga no répondre na question wana. Si on a tout nous non, tant qu'on a pas mis ça comme ba BCB joyeux. Ouais, ben a évité. Oui, évité. Bon, toi qui nous musique tant qu'on a pas mis ça fallait. Ba mis ça fallait na barrage non muto kwa ba musa na évité. Bazana succès te tant qu'on a mis ça faire. Na évité. Si ko ya wera ka boye barate, si ko na tout notre orchestre yi ba misé na ba moté. Si ko ya biso loko évité, tant qu'on a kofi. Orchestre kofi. Eh na ebipe mutute. Oui mutute hein. Tangala mise héritier. D'ailleurs comme la mefana va na raisonner mais na yebi. Ya wata na yebi. Ya wera kaka nde boye barate. Mais biso yoka ba Jenny bazawana, ba Michiga bazana seli bino vocal kitoko. Pembe na nzambe bangelo pene chéri bolingo kozanga yo hi. Na kokufa juju lwambo ya. Ba mission kitoko baza kuna ba café rum baza wana boye ba ka bango te da mission ba osela bino succès ba parfait d'hiver ayembeli bino banzembo kitoko kuna boze ba ka bango te atoye bo sa yo mona ke na tunyo ba mission presque orchestre nyo so bino bango te donc ça merci le roi de la forêt donc na kanti biso mo ba mission so orchestre nyo sa kongo bino ba mission na bango te donc kitoko sénateur
Oui, abebisa vie anakle. Te, oui, abebisa vie anakle te. Abebisa. Oui, abebisa vie anakle te. Anakle batindela bango mvutima. Anakle bapesa mu pepe. Wesa mu pepe. Anakle kozanga orchestre akepa wera, akepa wata, alongo na yo luka ndenge ne epa wera azalaki na ye pepele. Héritier déjà za mwana biso azongi dana makona biso tokobeta suma masolo te pona ndo expliquer ba anakle nde bazoki ba mu pepe wana bakendaki ti lelo ba anakle pakalingomba yo mema bango awa vi na bango bebisu double donc grâce à les boss de Kanoma Boko banki yende mutu azwaki en charge afuteli hotel sikoyo ya wana lobi kasi te na biboye donc kolobaka te ke wera bebisa vi anakle donc wera kutu asutu mwa anakle azala suna orchestre te anakle ake na ye ake makambo na ye basali makambo na ye na nini na latim esimbi soki ndenge nini basalaki elongo wana anakle oyo ya ngola wana bato nango basangana bapaka lingomba esimbi pete anakle asali masolo na ye na miniti azobimisa single na ye mawa bagérance la foudre bazonga pe héritier ti lelo donc ça vie na ye donc wera bebisa vi mutu te anakle aza na ye pepele azosala pe makambo na ye donc bientôt bozwa single na ye intitulé mawa donc ezobima donc c'est ça. Ok, merci Adrisha. Tout le monde a fabriqué ça qui a commis ma orchestre ni mobile en Europe. Na mona remporté en gros. Makamba corona ne mte perturbé en gros. Donc bino pe na ebité ce corona mte ko empêcher bino pe bo beta na zénith to ndengeni. Les rois de la forêt a phénomène. Le 12 juin on a ne to pesa ki en wana boye ba kelem so avato comme le 12 juin lem so corona aussi là. Vous assure. On a oyebisa le roi de la forêt qui ta na kati mboka oyo Angola comme na Jazz Diamant de zalate mikolo na bat bazoli la diamé zalate. Je veux rachama kone kuna diamé bima le roi mbola ngome bambaka we rati ba diamant na podium. Donc biso ko compara biso te ya fabrica ça moi na biso mais soki ya monique natana ye aussi mbate et simbete mais na jour na biso na il y a le 12 juin wana bon mon apena que makambo esili bat basepe na poto babeti maboko pena que non couronné esili. Donc ezelo ko moko yaki éternel te aussi là. C'est ça éternel na mokili zaka nzambe. Donc couronné zaka maladie normale aussi là. Ok, message na yasuka pona bato no suba oleka na TV ba finga we rezani. Bo continuer bo lemba te to yebi ke famille na bino na bandeko na bino bazana banzala bo koma ba ndoki so bo sala nini bo continuer ko finga komba we rapidement esala ka biso bien. To comprendre que we razali po so we razala kite bongo finga yeti po ba tate belé ba fandi na bozo finga bango te. Po que no finga ba bazana ba kofi bazana bo finga kofi te. Ko fa selo te bo finga ndeni. Oh ba to finga te po so fingi kofi oyokana na oti. Bazo finga na bango kofite ba finga wera ba finga JBT ba finga ka wera donc c'est normal bo continuer bonne chance bo finga ka wera donc wana toza ko na eloko lobati donc to eloko lobati donc wana ko na ba Marie Paul na ba au pasteur Denis Lesi donc message au tikel bango wana o kam sanga no tanga koma Marie Paul o tanga no ka koma Marie Paul tilelo ka so finga wera ça veut dire que wera za mabe. Premier mes azo moi succès donc a outi pe ko umela makasi na poto donc talaka muta outi poto mais azobimiselonga ba pêcher ambandaka donc aya ta na aspect poto te ça nga passe donc nanga ko na umela na Afrique so telenga Marie Paul ba musicien yo o lobine o yekuta ko makar de corps ngata ba wana mona msala na e de so telenga muta outi poto ko yoka mawa mais azofinga le roi de la forêt ok ko fara kanga makutu wera fungwele ba porte musunenga yo wana ameka mako sala ta mo disque pc makamba azo comprendre te eloba ve nanga Willy Passem na kati ya Paris ya nanga poto moi mobali otalo sepelo komisi nzambo binzambo sala mibali Alexis Yombi papa yoyo balobi yoji likolo ya yoji na opeso Alexis Yombi papa yoyo yoji na yoji ya zaka na France donc ye pardon ya kotindelo 45 kg à forme on ye babi yango barbi yo moko wuti toyi Alexis Yombi papa yoyo faut boka ka bongo Alexis Yombi papa yoyo loba Alexis Yombi papa yoyo Alexis Yombi papa yoyo bambo tene papa yoyo donc mokonzi ya Japon na kati ya Paris donc bambo tene quoi. Bon message nous pour un pasteur Denis Lesi. Message nanga pour un pasteur et pas na musumu qui a Denis Lesi donc Denis Lesi Lucas de délivrance. Ngana respecter pour azana li boma escromu yibi azwa mutu akona église na ya kokana na famille ya Kabila. Ex-président na biso mimie na banque pour bakende ko escroquer mbongo. Akota prison pour na escroquerie ngana ke no respecter mu yibi le roi Denis Lesi a ventrier escroc. Boni boy ko ngina finga un pasteur akokoma le roi et soto zui pena mai kalamba yo tali pena aspa mai kalamba yo zui aspect le roi ba pasteur na biso pena Moïse Mbi et le roi hamburger à McDonald's aussi mutu le roi prophète na masikate no tali mbe bwa mobali ko la bombo ada Elena yo lo balanga makambo ya Denis Lesi komi longi le roi ba poso anana ba kati ba boki na moi 3 jours et kauti yo balanga Denis Lesi ngana ko respecter Denis Lesi ngana ko respecter Denis Lesi pasteur a choko makasa ebi pra movati tampo ebeta ba memeti et pas ba docteur ba sesa ba to simbate
docteur yemora lobi o pene komo senga pena binzambi nzambi mutakena na ti avant maman ola kufa ke ko senga pardon aleka na fermissement balekisa ye po tato la zaki escroc muyibi un pasteur azana chaîne na Congo ba tchaka film a porno yo yebisanga pasteur na ko finge mabe yo zo continuer yo nga na mona okena malembe na muno zo sepelati yo za na posana beta dibaku pasteur musumu kinenga zana roda ka basala na ka ba certi na kati ba permanence yo bi kombe na kati ya église wana bebisi ba vina bango ba nga fwani lesi les ambasuka yo tenga langa komba de c'est de balunda na peso ba mbote sikoza yi ba bi adrisa yo la chauffer makasi mais malgré de chauffer mais na sentir le moi qui m'ezali ay sénateur na mona ki mwana wana omoni muto bandela ngai musumu ki wana ya denile si wana nazotanga komone mingi omoni nga sona otanga koma mutu mingi etombola mutu sona otanga koma mutu mingi etombola mutu sikuna linga di suma kamba otanga kombo na ete pona finga ke da mwa donc esenga pena fa na bomba e pena donc aza sus na liniti donc finga ki trop azem poli donc ye moka bongisi maloba ti mo eteka ba ke ye wera zo ba ngana na ba wera lo ba ke yazana banzo iso ameki na banzo inenga na zana ba na banyoka nyoka boma nini nzo ya boma kana lion e bien ngote nzo ya boma lion nzo ya boma nyoka de soka meki mo eteka balusi maloba biso kana posa pardon na eta lo ba to ba tamboka moko boye na boye wera ndo yo ka bien te ngakutu makamana pa na ngeza kati ngase de lo be de ma beso na ye na ndo fingo kaka ta pasteur oyo longa batakala azalo wa luketo muyaka nyama oseka yo mto luka ngo 600 sosi c'est très dit ça osa gweta musali na nzambe rese ngana fingi ye pena so aza musali na nzambe na fingi ye na fingi ye ese pesa gingo ile cameraman no mone se pesa na fingi ye basa na nzambe atala rato tel pena pasteur Coutinho Fernando akota prison pona ko défendre makambo konga moni kongo ke bien te pasteur Coutinho bundisi gouvernement batie na kasho yo pasteur yo denile si yo okoti prison pona muyibi ozui mutu akokani na église na ona elonga baraïs kabangi ozui elongi pena ya mutu avant na famille ba kabila ozui pena otieye oye na banque bosali faux chèque pour misambongo na komba kabila alozo bisanga ke musali na nzambe wana za musali na nzambe wana za musali na viol wana za musali mobo na koloba komo na za pasteur mo za soki ndenge na koloba na loba ndenge na loba mingi obetanga libaku déjà jour na betel libaku na finga ke mabe to beta masona biso mezo mer tika makamba pasteur wana ozoba na za mama na escroc azoka personne te elongine komo ndiye mutu banyati na camion mais sikoyo azosala kaka ba video opekisa ye kwa zona soin elongi wana mais oui il y a un diabète cancer moi mabe ça sonne ce pasteur akobela cancer pasteur atecho ko mabe choko za posona ya préférer tela isa problème te hoteli ati alo wa vena biso nani au te ko ya dernièrement ngola nani na yebiete vena biso mo uta poto acteur ya nani bino boye baba ngai nazo bosa na kombo na epe boya nani pe bili pasem te o babike kabila kanela ena président Golf Kizola te on est vraiment bon avec des fao nani des fao bon vede faza le roi vede fa le roi était vede faza pepele on a père nanga vede fa na ninga kutu bablagi na été on a père nanga omoni ye vede fa so ta l'émission ebike wana mwana Feli Makaya wa biso to na kasavu bu vede fa ya ka pe na palais aya kana ba Montana donc vi donc yango wana so ozo à l'église o sanctina pasteur quoi pasteur à Renaissance mukuna pasteur mukuna te pasteur mukuna prêtre pasteur mukuna wana ezali na ngoka ba montage muto sali porné mona te wana ezali ba montage pasteur mukuna prêtre wana te kusangsena wana te yepe na zo pena na video ye muka telemi boye awalingisa pena bor batika mutakala ser kitoko yo tala mote ouais video nani na kolukela ngona internet ya denile banande ni ser azosalisa longolisa bilamba pasteur longola na lakisanga na tala ser pe wana kuna okosa ye pazo lakisa ye okende ser azograva ngo ye denise ando sande est-ce que ser kitoko na boka ser kitoko otala mote wala musumu ki asisa makamanga na pesa bakanga bambote na kende yo komoluko betsanga libaku na lobi mingi. OK, merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission Adricha sénateur ba dédicace na yo un message na ya sukoza nango message ya sukoza kaka balobi kala mingi était Adricha sénateur na lubango grâce à les boss sabuta mfumu na les boss edit mfumu batu ba pesi fierté ba congolais na kati lubango kala te to zala wana ensemble vraiment avec petite sœur na biso propre Niclet tamfumu vraiment donc tozo zala wana bientôt donc na ninga malembe te na ninga mabe talaka boss sabuta mfumu akanga mboka boss edit mfumu akanga mboka parce qu'avec petit na bango Adricha sénateur tazo zala wana bientôt
balobi bambote nanga toujours balobi président Gino babi aza président ya fan club tout ya chez ngenge na kati ya mboka na peso bambote na yo or libo pila dealership donc babi ye mikolo ni makamba bakar na Johannesburg esimba na maboko na ye donc ba marque Japon donc aux autres Japon donc or libo pila vraiment zawana mobala kandia les papa na ni ipokusa donc bazawana vraiment bambote nanga trop nashala patrona Fanny Kwis babi Bob Machuda bilamba na bilamba Bob Machuda bilamba na bilamba héritier papa yoyo papa yoyo Alexis Lumbi na beteki déjà Alexis Lumbi papa yoyo na ratsaka ete non parce que boss nanga héritier vraiment du congolais champion Kemi Botaka boss na yo Ramsès Zola mabe na bino ba boss c'est inde ko lo chaîne na biso mabe na bino bopesa biso boyo comme le roi Paulo dos Santos Pourquoi kaebo alingi yazala ata sana Londres ayamba ko suna téléphone te yazana Londres Paulo dos Santos bien na lobby yanga na bomba kati ngana mutu no yebi ke na bokati na bakishasa na ba TV partout mais basala ka yamba no na téléphone te yalo wa yepele lo ba nga boss Ramsès bambote place aux alliés Ramsès Zola vraiment na ndenge ke hotel Londres donc ça déjà donc c'est de balunda kutona mutu nanga vraiment donc ba jeune ba pesa lumière na kata congolais c'est de balunda donc merci ce que zali pona souk sa babi na minute oyo babi wenge nde kanye makam bango pena donc nazo kataka vraiment ko na staff wenge donc bango donc dollar pour tout babi star a gondo makila ba champion président Fiston Muchopi bambote place aux alliés vraiment na ndenga wenge gotier tout bala la poule gababi couronne à succès. J'ai une taille, à la Takabilamba Sika, pardon. Donc, JR, Sa Majesté, Général Awenge, pourquoi pas Guélon, Mwanzali millionnaire, Bambo, te la place de Koutane Bino. Freddy Kamanda, na Bossanité, Bambo, te place ça, donc, Wenge, na Ebiki, na Maboko, na Bino, donc, Yarobom Bezate. Docteur Marcelo Sadi, les savants noirs, Babi Moutabik, ici, beaucoup, nous n'y sommes pas Mboka, Docteur Marcelo Sadi. Kokeino, Moussika, te balabi, sur ça, problème, au bord était de ma souci. Oyo, moi, so, comment, na yo, ba, yo, ba, oh yo mosombe koma kobima oh yo maladi moko ya na famille na mino ici la raté docteur Marcelo Sadi azawana corona ya ba mona ninte ba ochaka muno te corona za spirituel wala za makamani ninte corona za makamba kisite mundele kuta sali kutu ba vaccin bomi batu bongo yo yebisanga wana soko mo ba ko sesa corona net ba docteur musu bazolo ba wana bokomba escroc docteur Marcelo lo ba makambo na tia lo ba makambo wa maladi yo ezobikisa donc yo pour nos pena donc obeti plus 244 na bino mutu wa libanda 924 76 95 17 plus 244 924 76 95 17 dans le aussi docteur Marcelo Sadi na bosanité chef nangai eto chef eto donc babi Soukama donc chef eto bambote na yo général Kanyama ya Angola Soukama lisusu chef ngando balobi nzoto piège et pourquoi pas commandant Williams Nico Kai les formateurs de boss et les idoles donc bambote na yo yena ko bossa na été libanga silagete Nico Kai les formateurs de boss et des idoles Daniela Gata Morena Balabi ba petite amabe donc qui tala bino quoi merci OK merci Suzy Neymar Bobila Dawa Bobi Tantine Six na kata loin des années moi ça pas problème Suzy Neymar ndoki azoya pe boy sans oublier salon masango na kati ya palanka balobi poza na suki ya kitoko baka to suki ya kitoko na salon masango eza juste en diagonale hotel o Ivoire azo vanda donc soki olingi baka to scoop makitoko eza place bo sali émission eza inachevé bazo bongisa ngo mais so boye bo sepela bo sala bino musala kitoko makasi j'aime la fille à papa ma cousine d'amour depuis Paris des gros bisous à toi maman mami ba peine des stratèges la big salutation ainsi qu'aux alliés, les boss à Bedachou, les patrons des Rotana, les patrons des Sokine, les plus beaux patrons de l'Afrique centrale. Le 6 février, c'est l'anniversaire des boss à Bedachou. Joyeux anniversaire, boss à Bedachou, plein de bonnes choses dans ta vie, que Dieu te donne tout ce que ton cœur désire, prospérité, bonheur, succès. Donc, non, soyez l'endroit, madame, joyeux anniversaire, le big boss. Paulo Brisantos Guerrier, Baudric, Mata di Mokonza Kasenda, Maman Paradis Mirose. Iuda, maman na Marisa, to comme na souka sénateur, to téléma na biso pour émission ici déjà. Mon boss Ramsès Zola, le roi égyptien, donc sans oublier le caméraman Gingoy, donc Gingoy, le grand réalisateur, Babi Mouto Soro, yendeka le seul Mouto ko émission na musumu ka denile sa bimiselongine kitoko. Pour caméra na ebomba tampo.
Mais na bato azosala Kinshasa na ba caméra simandaka ko bimaka elongi lokola kaki. Ok, sans oublier staff wengine na kati ya Luanda balobi le président Fiston Mutsope et puis le vice-président Boutier tout bala pour le tonton succès Orly Mobile 1 contre 24 Hervé 10 El Capo ya Wenge Mavo Schengen dollar pour tout star ya Gondo gère sa majesté Bambo terminé Ozali des gros bisous à vous tous Deborah Idaline on a mis affiliade de moi-même affiliade à moi il y a bien affiliade à moi après ça peut m'adrien à Makambo hein. Merci beaucoup ciao bye bye.